Mama ya zemi ozosambwisa bapapa. Eza lelo dimanche. Babukeli baunité eza bokimbeli yango eloko batya na nzoto ne oyo ezalaki na keba maboko. Croisement avec Yumbu et Masikita. Sa tcha. Alors Tala bacarte, ezala bilo ya kati ya. Je vous rappelle, s'il vous plaît, nani na libanda, pardon. Esala nani na libanda. Mbote mama. Solola, ekosunga yo. Mbote mama. Yango zila azwaki yango, zila azwaki yango. Abe bilamba na otya na nzoto ka boyi koloba. Balatisi yo to balatisi yo oyibi te, bazopoza question. Joli, kangele foto. Kanga mpona nini? Balandi ya Molière Télévision bazolanda sikoyo na baposte téléviseur, balingi bayeba a toza wapi. Dans avenue Yumbu na quartier Ipen. Bon, likambo nini ekomeli bino awa bobengi Molière Télévision? Bon, tozalaki na journée, nafungoli na ntongo maison, navandi nazosala, nazalaki na moninga moko. Tokende tosala cope moko boye, fa akende ozwela 10 $ likolo. Toka tokabwani na ye, moninga wana ake kozwa 10 $ likolo. Namoni de mama bazokatisa prince, bazoya, bamama wana mibale bavandi wana. Ah, mbote papa, mbote mama. Oyo ya oyo wana mosusu alobi natikaki. Mama oyo aza na suki ebele. Ah, wana suki ebele wana, kupengama mwa ya lin awa na ye, nameka yango, nasomba ataka ya lieu commercial. Ngai nalamuki na ntongo, nafungi maison mpo na likambo, nalakisi ye biloko, azwi directement ye moko. Ntango alobi mpe azwi mpe elamba oyo abande koloba neti ayebi yango déjà, azwango mbala moko, alobi amekaka na biso te, bamekaka kuna te, bamekaka boye. Mba moko namoni ase précipité déjà, alongoli bilamba tellement alongoli ye déjà bilamba. Ah, oui, ntango alongoli liboso, ntango alongoli puta, azolata culotte na bi. Ah, déjà client abandi omeka, en plus ayani mama nga kopense eloko wana ezalaki te. Ntango ameka. Na mokuse, bayibaki yo ndenge nini? Ah, kasi yango wana ti ntango azomeka, abimi mbala moko boye, mais coupe yango eza moke, ekokinga te. Ntango azomeka, abimi wana eloko wana ti sikoyo elekelanga, esalinga mwa somo. Awa nzoto ne mwa ya bomoi mwasi nyonso banda aexcite ngai mbala moko, aexcite ngai siko emo nasenga mwa nkele, nazwi nasiki ye bama bi. Ah, mais naza poso, il faut akende anniversaire ya copine na nga moko boye, naoluka robe ya kolata, mais ah, barobe yango ekokanga te, nga monene. Ngai naponeli robe moko ya Calvin Klein ya monene, nayebi te oyo ekoki okoka yo. Tala cliente, naomonaka neti aosoma parce que so pie prix aodiscute te. Mama wana asengaki koka. Bayaki bango mibale? Bayaki bango mibale. Asengi koka, nga amoni mwasi azemi kuna, apesaki ekiti. Ntango ayaki mpo na keye, namoni moto ana zemi mbala moko. Ye ntango azwi robe wana, azomeka, le temps nzoka te azosala déjà makambo na ye mbala moko na ngai. Ye ntango aye mbala moko asali réaction mabe. Jimi, ngai nayebi so nini, bato bameka bilamba ato kuna. Ntango azoloba bongo, mama bi bilamba ekokoka o, alakisi mama wana neti motu moko Nzambe to ndenge moko, nayebi te. Bilamba ekokoka yo, pesa bilamba, botoli bilamba nyonso. To bazoloba bongo, esprit mama neti nazongi mbamo, nabaluka kaka boye, namoni esika ya tiroir tala boye, nayoki malili se na si, tala benge se na si, namoni parce que namonaki tiroir epanzani, na benda tiroir boye, eloko te. Mama mama na aosa ntongo naoloba bongo na regrete, na regrete neti abima na bende mama na makasi. Carte ekozala te ya ba 700. Bacarte ekozala ya combien? Plus de 500 dollars. Plus de 500 dollars. Carte oyo ebimi pa nani? Ebimi na nzoto ya mama na ntango nasakanda na bende mama boye, zonga boye nanu yo obimisa biloko ozwi. Ntango na bende mama akwei, kiti ebukani. Nayebise so obimi te, obimiseli omo te, na obeta o. So ekomi opianga kanda parce que grande sœur nogangelanga mpe aza abimi na raison, abimi na tort.